Merci beaucoup. Balinga mikat na nkolo na biso Yesu Masia. Lelo ezali esengo munene mpo na enseignement na biso tobandaki na ingratitude. Tozali kosukisa yango lelo na la reconnaissance. Toka nzembo na biso bongo tokoka kolendisana na maloba na Nzambe. Merci yo ndeko oyo bimi liboso Nzambe apambola makasi. Malgré na mona kombo na hote na écran mais Nzambe apambola vraiment. Pourtant monga na yaka koloba na mona kaka ke obimaka liboso que le Seigneur t'accompagne. Éternel Dieu des armées, nous approchons toujours près de toi parce que tu es le véritable Dieu. À bientôt, l'année va terminer et nous allons commencer encore une autre année qui nous revient bientôt, l'année 2021. Père de gloire, les jours ne changeront même pas, même les minutes et les secondes, même les mois en question, pour que nous puissions commencer l'année 2021. Mais la Bible me dit chaque fois, et là comme ya sika ezali na sela ntango te. Na kamoso tozali kokutana nango komona nango nkolo ezali oyo bakoko na biso pe bayebi yango. Mais makambo mosusu oloba boye obomba makambo mosusu okoya kolakisa biso yango soki biso tobeleli yo. Papa nalola merci na patrie oyo ezali kosalema na mboka na ngai ya Kongo nkolo batela mokonzi ya mboka mwana na biso Félix Tshisekedi Tshilombo sunga Trump na États-Unis d'Amérique. Barwanda oyo nyonso bakangi Nzambe na ngai tata na lola pesa biso bakongole mayele babomi biso mpe mingi nkolo yo lobaki dona à César ce qui est à César, à Dieu ce qui est à Dieu. L'homme récolte que ce qui aura semé. Papa totiki nyonso na maboko na yo. Teme na biso ya lelo ya reconnaissance Nzambe osunga ngai momo na yo po maloba wana ezali ya yo nkolo otindi ngai na manyola yango kasi na olenga bongo tona kokoka te nkolo molimo na moto aza na biso lisanga asunga biso ate ya biso bisiko tokoki te nkolo tokosilisa nyonso tu te ndambo tokoyoka ye ekomisa biso na kondima lokumu mpe nkemo masanzoli ezonga epai na mosono Israele lokumu mpe nkemo masanzoli tozwingisa yango epai na nkolo tombola mboka ya Kongo tombola gouvernement ya union nationale oyo ezali kobima informateur oyo bakotia nkolo batela ye batela biso na bapoison baronde bakokotela biso na bapaya nyonso sunga biso kati na yango nkolo. Papa na lola batela mama Marthe Kasalo batela mama Denise Nyakero nkolo batela mombo na Félix Tshisekedi Tshilombo elongo na bao nyonso balingi kosala lisanga na motema malamu. Biso mpe basali na Nzambe tozali kobondela mpo na mboka Kongo sunga biso nkolo mingi bayini biso sans cause. Ok mboka wana ezali mboka na biso yonso kasi ekoki na biso nkolo toloba po ete na ntango na kala bazali koloba nyonso ya mabe oyo bazali komona na kati na mboka. Paa tekola merci sunga ngai mpe mombo na nkolo nyonso eleka na ngolo na bolingo na yo kombo na Kristo Yesu tobondeli bongo tolobi amen. Merci beaucoup balingami. Je suis dans la joie ata mikakatano ata pasi elo moye kokabolaka ngai na bolingo na Nzambe te eyo mpe ndeko kolinga te kokabola na Nzambe. Nzambe ayebi ndenge atia na mokili ayebi lolenga kosalela ngai na yo kotungisama na eloko moko te yika mpiko tayela Nzambe oyo alaisaka matiti alaisaka bandeki alaisaka bikelamu nyonso akela akotika te kosunga ngai na yo. Nazali témoignage munene mpo na Nzambe oyo na oyo nyonso asalelanga mpe azali kosalanga na libota na ngai. Ntango bana Israele ava tokende kokota na malakisi na biso bana Israele balingaki babude Nzambe bolamu nyonso tu Nzambe asalelaki bango na kati na esobe il n'était pas reconnaissant.
Mais Josué oyo abimaki na bango amoni ke bango bazali kotambola su na boyenge benete. Alobi na bana na Israël, si vous ne voulez pas servir votre Dieu qui nous a fait sortir du pays d'Égypte, et nous sommes maintenant arrivés dans la terre de la promesse, si vous ne voulez pas le servir, moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Donc nous le servirons. Moi, je suis souvent dans la joie et je suis très heureux, ému aussi de compassion parce que mes enfants servent le Dieu de la gloire. La reconnaissance. On dit la reconnaissance signifie avec confession d'une faute. Avec confession d'une faute. C'est ça la reconnaissance. On dit encore cette prompte reconnaissance de sa faute. Lui, on a monté, on a mérité le pardon. Si quelqu'un reconnaît sa faute et réellement, il mérite le pardon. Parce qu'il a reconnu sa faute. Dans d'autres termes, j'avais entendu ou j'ai entendu que une faute avouée est à moitié pardonnée. Est à moitié, c'est-à-dire on coupe maintenant la moitié de cette faute-là. Et cette faute-là sera pardonnée par qui? Par celui qui a le pouvoir de pardonner aussi l'autre. Et si nous entrons en profondeur, on dit la reconnaissance est une source d'eau vive. La reconnaissance est une source d'eau vive. Donc, liziba, yamai, oya bomoi. Ceux qui m'ont dit que tambola na koyeba ba erreur na ye akomi bongisa akozala malamu azali lokola motaza na liziba ya mai na bomoi. Totanga lisusu po towela tango na biso. Totangi na Luc chapitre 17 totangaki. Toteyaki bisika wana mbala mingi. Tozwika verset 9 po batieli biso yango. Luc chapitre 17, le verset 9. Que nous dit la Bible? Luc chapitre 17, le verset 9, nous dit quoi? Doit-il de la reconnaissance à ses serviteurs parce qu'il a fait ce qui lui était ordonné? Vous de même, quand vous avez fait tout ce qui vous a été ordonné, dites, nous sommes des serviteurs inutiles. Nous avons fait ce que nous devions faire. Musala ya kosala mosala. Kolona ya kotinda ye na lolenge penza ya mosali ya malamu. Nkolo akosepela na ye. Nkolo na ye akosepela na ye na musala za kosala. Même na société, même na armée, partout toza kosala. Ce que toza kosala musala convenablement, même en plus de ce qu'on vous a donné, mon continue akosepela. Na kati na biso ba chrétien, toi na musala. Kola pesa biso musala. Awabi musala na pesi bino ezali ya kosakola maloba na ngai. Aloba teke to sakola maloba na biso. Awabi bokende kosakola maloba na ngai. Na yisi yango na mokili po ebikisa bato balingi babika. Na bao bakondima. Bakoyoka bino.
bakoma pe bana na nzambe balongba na ka ya moyini baya kokota na lobiko me regret na biso basali ya nzambe ebandi lelo te banda na ntango na kala basali ya nzambe nyonso bazali koregrete kolo oyo otindaki biso toteya me bato yango baza koyokela biso te toteyi baza koyoka te toteyi baza kondima te sikoyo tosala nini bato balingaka koyokama te ya ezanga ntina bato balingaka koloba makambo ezanga ntina neti lobi na olanda na chaîne moko boye bazotuna bakongole ndenge président asali couvre-feu bamosusu bakomi meme komona président lokola mwana moke lokola motu moko azanga ntina me nzoka aza kobatela yo na bomoi na moko nzambe alobi na mokala na Esaïe 48 verset 17 alobi naza kote yo mpo na bolamu na yo alobi natie liboso na nzela mibale nzela na kufa na nzela na bomoi me nga nzambe nate yo kota na nzela bomoi mpo bika libela mpo nzela na kufa lifelo ekozala na bato bakolanda yango na satana soki président asali couvre-feu wana babomi biso mbala boni bapaya bakomi na Congo lelo nalandi bakangi lisusu bango ebele me barwandi wana oyo bakangi bango boye babimisa bango en public tomona bango tosala bango mpe lolenge balingaki baya kosala biso na mboka na biso oyo eza mboka na bango te ndeko na ngai biso ana Belgique ngana na Belgique awe couvre-feu na ville ya Bruxelles onga nazali ezobana na 22 heures jusqu'à 6 heures du matin mais kuna na Congo eza mpo na makambo ya coronavirus te banguna bakoteli biso mpo bapaya baboma Félix Tshisekedi batia mobulu na kati ya Congo mpo bazwa Congo wana na maboko yango na mokonzi ya mboka etant qu'il est bien renseigné alobi bosala patrouille ya couvre-feu tomeka korekipere ndambo tokoka kozwa yo ozoboya couvre-feu wana ozoloba n'importe quoi soki okutani na bato wana bakobikisa yo l'ignorance tue l'ignorance nous tuera toujours yo nzambe alobi mon peuple périt faute de connaissance soki moto azangi na koyeba aza koyeba te na mosala soda toza kobenga yango toza koloba liwa ya ndambo me ngai nakomi koloba liwa ya mobimba eza ndambo te ekoki na ngai na yo toyoka mokonzi alobi nini todi ya mokonzi monoko ya mokonzi elumbaka solo me ebimisaka mayele solo ya lolenge nini ntango yo oza na baambisio na yo oza na baposa na yo olingi osalela lolenge yo olingi non eza lokola papa na kati ya ndako ngai na bana na nga situ bana bakoli liboso bazwaki fimbo ya kosekana te bana na nga ezala basi ezala mibali bazwaki fimbo ya kosekana te lelo bakomi koloba papa soki osalaka biso boye te mbele tokomi na niveau tokomi te mokonzi ya mboka basekanaka na ye te soki babomeli biso Félix Tshisekedi ti lombo wana fini barwande wana bakotikoti partout bakota misala nyonso nalobaki meme na bandeko nabengaki bato ya maboma wana ozomona ya bato ya maboma te eza obwengi na bango je na bango basalaka banda na moze bamosusu bakota meme na basociété bajournalier bamosusu base déguise lokola bato ya maboma lokola botimbeli bango siko na bato ya maboma bakochange formule mosusu bokomona bango su lolenge wana te bakodimine formule me baye mpo baboma biso siko tozokanga bango siko totika bango ndenge wana Bible elobi donne à César ce qui est à César, à Dieu ce qui est à Dieu. Nzamba bundeli biso na mboka wana. Nous pouvons être très reconnaissants envers notre Dieu. Et très reconnaissants envers des serviteurs de Dieu
et des servants de Dieu qui prient chaque fois. Nous prions toujours pour notre pays. Parce que bolamu ya mboka wana eza ya biso. Ndeko. Mosali ya malamu. O bapese mosala asala. Asali convenablement. Lolenge batindi asala. Eza lipamboli. Pona mokonzi pe eza pe lipamboli pona ye moko. Yango moni mingi bakoregrete na tango président za gouvernement ya sika. Na moni balobi batia ba 35 ministre wana. Basangisa ba ministère mususu. Ba kotia même 20 ministres. Président asala na ba secrétaires généraux. Beaucoup de ministres sur base de quoi? Président atia nano. Ata 20 ministres. Na ba ministère oyo ezali vraiment ya malonga. Oyo etikali asala na ba secrétaires généraux. Yo ngi okota na gouvernement ya union sacré. Est-ce que kosala musala oyo président kopesa convenablement pour peuple congolais sepele. Ngana na mikumisaka te mais oyebi soki bapesi moto fonction nde apesaka moto valeur mais moto apesi yo fonction il faut za na reconnaissance epai na ye epani mabunda akomi kolela ata mwamba bakomi kolela. Président Félix apesi bango occasion bamonaki epamba. Qui regrette maintenant et qui regrettera toujours? Qui? Totangi na mokala na Nzambe, Jean chapitre 6, verset 68. Simon Pierre lui répondit, Seigneur, à qui irons-nous qui a la parole de la vie éternelle? Version mosusu elobi, bayekoli bazalaki ntuku sambo. Version mosusu elobi, ntuku sambo na mibale. Bao balongwaki batikalaki zomi na mibale. Kolo atali boyobi me bino botikali bokende ti. Ngana gaisaki bososolaki mosala ngana bengi bino po boya tosala. Siko boya po tosala bolingi te. Bokomi komi déclarer ba musu bakei. Pona lobaki ke bokoli anzoto nanga bokomela makila nanga. Bobi so to ba Yuda. To ikoli anzoto moto te komela makila moto te. Mais bokende ti. Na lobi na bino bokende. Pierre alobi na ye nkolo. Biso tokokende wapi? Tokende wapi nkolo? Bon, excusez-moi s'il vous plaît. Biso totikali na yo. Eloko tososoli epai na yo. Omemeli biso liloba na bomoi. Place wana ezolobelanga makambo ebele. Tososoli kati na yo Christ. Oza kotambola na liloba ya bomoi. Oyo epesaka moto vie éternelle. Mais na ba balongwaki. Bayebaki te ete Jésus azaki na liloba na bomoi. Bakei na bango. Na ba batikalaki wana. Bazaki reconnaissant et pas Christ. Mais Pierre nde azwaki maloba ya ko avancer. Ko calmer tempête ya maloba ya Christ. Abite biso tososoli yo. Ata bango bakei. Moto na moto ayaki po ya luka lobiko na ye. Toko kende wapi? Yonde. Yonde. Nde ko Kongo eza ya biso. Si totiki Kongo bato wana babomela biso yango. Toko kende kofanda kalinga wapi. Nous pouvons être reconnaissants pour na mabele na biso. O bande kwa bateke balobaka mabele maame. To sepela na mabele na biso. To bundela mabele na biso. Patri wana ndenge zo salema. Botia maboko. Botia maboko. Bosunga. Forces armées congolaises na la police nationale. Esika bomoni mbeba. Bo dévoiler yango.
Notre contribution ezali ya kodénoncer pa mboka wana zwi bapaya na bazongi ekozala passeport na biso. Biso bamosusu tokokende na mboka nini? Ekoki toyeba bolamu ya mboka na biso. Ata tolali nzala lelo, si toa na kimia ndeko okozwa biloko na mboka na moko kolia na kimia. Mais si mboka eza na kimia te, ata oza na biloko. Biso toyebi bitumba, ya Pierre Mulele. Ya Mulele Mai. Ndeko, bitumba ezaka kosekana te, mama nanga balingi baboma ye. Ngai bazoluka ngai na papa baboma biso. Pona papa leki na biso, Joseph Iso Olumbu azaki chef du secteur na Mopono. Nga na batama na Zambia to banda tongo ti na butu babimisi biso tokoti Zamba. Kokima na Zamba, mai bozwa mela boyebi yango te, ndeko sepela na mwana mboka. Peso koza chrétien, sepela na Christ. Nzambe musu azali te, oya ya kokaba nzoto na ye, kotiolama, kofingama, kobwakelama soyi. Po andima kengai na yo tobenga mabana na Nzambe. Moto na moto amilengele po aza kozonga. Totai na mokana na 1 Chronique, chapitre nango 29. Verset na yango combien? Verset 10 à 20. Action de grâce et prière de David. David bénit l'Éternel en présence de toute l'assemblée et il dit, béni soit-il d'éternité en éternité l'Éternel, Dieu de notre Père Israël. À toi, Éternel, la grandeur, la force et la magnificence, l'éternité et la gloire, car tout ce qui est au ciel et sur la terre t'appartiennent. À toi, l'Éternel, le règne, car tu t'élèves souverainement au-dessus de tout. C'est de toi que viennent la recherche et la gloire. C'est toi qui domines sur tout. C'est dans ta main que sont les forces, la puissance, et c'est ta main qui a le pouvoir d'agrandir et d'affermir toutes choses. Maintenant, ô notre Dieu, nous te louons et nous célébrons ton nom glorieux. Car qui suis-je et qui est mon peuple pour que nous puissions te faire volontairement ces offrandes? Tout vient de toi et nous recevons de ta main ce que nous t'offrons. Nous sommes devant toi des étrangers et habitants comme tous nos pères. Nos jours sur la terre sont comme l'ombre et il n'y a point d'espérance. L'Éternel notre Dieu, c'est de ta main que viennent toutes ces richesses que nous avons préparées pour te bâtir une maison à toi, à ton saint nom, et c'est à toi que tout t'appartient. Je sais, mon Dieu, que tu sondes le cœur et que tu aimes la droiture. Aussi, je t'ai fait toutes ces offrandes volontaires dans la droiture de mon cœur. Et je vis maintenant avec joie ton peuple qui se trouve ici t'offrir volontairement ses dons. Éternel Dieu d'Abraham, Isaac et d'Israël, nos pères me tiennent à toujours dans le cœur de ton peuple ses dispositions et ses pensées et affermis son cœur en toi. Donne à mon fils Salomon un cœur dévoué à l'observation de tes commandements, de tes préceptes et de tes lois, afin qu'il ne mette en pratique toutes ces choses et qu'il baptise le palais pour lequel j'ai fait des préparatifs. Ça, c'est la prière de David, action de grâce qu'il avait donnée à Dieu.
et la prière de supplication. Nzambe asela yo nini? Nzambe asela nga nini? Po ete okoka korekonetre monene na Nzambe. Mbula ya kala yango toza kokende kosilisa yango. Okanisi nini mpo na Nzambe na yo? Bamusu bana mbula eleki bayebela ta Nzambe nzembo te. Bamusu ndenge bambula mikakatano ezali koleka bapesa ta Nzambe offrande ya action de grâce te. Bamusu nde bafanda na mokili oyo mbula yango elingesila bapesa ta Nzambe demi te. Basala ta eloko moko ya reconnaissance epa Nzambe te. Kaka Nzambe pesa, Nzambe salela, Nzambe balisanga, Nzambe pesa nga musu. Kaka Nzambe. Nzambe pa lobi, pesa peko, pesa mela yo. Mbula mobimba, meme nzoto na nga, meme nzoto na yo, okabi yango ata na Nzambe te. Okabi yango ata na Nzambe te. Miso na yo, etanga ta mukolo moko la parole de Dieu te. Matoi na yo, eyoka ata liloba la Nzambe no solo te. Monoko na yo, etatola ta kombo na Christ te. Obetela ta Jésus Christ maboko te. Makolo na yo, okende nango na ndako na Nzambe te. Oyebi kokende na ba muziki na nini. Que sert à un homme de gagner le monde entier, il perd son âme. Mon frère, ma soeur, osaleli Nzambe na onini. Tolongo epai na Nzambe, toye na mboka. Osaleli mboka na onini. Bapaya bakoti na mboka, baza koboma, baza kosala nyonso. Siko toza kobunda na bakategori nyonso. Me yo sikoyo, okontribue na mboka na yo nini? Po bapaya wana babanga ke non, il y a des Congolais, des Congolaises, o balingi mboka na bango ekende te na kati na biso. Bango wana baye na Kisasa. Baye ebele, avion wana ya Rwanda, eye na bango. Bangombe bayaki na bango wana banda kala o musuta kenda kotala. Baza wana, baye na ba stratégie ndenge na ndenge. Po ndeko na bango nde mutazali ko diriger. Yao bayaki na plan na bango ya kosilisa biso, ya koimilie biso. Siko mwana mboka ndeko na yo moko, mwana na yo moko, oyebi tata na ye, oyebi mama na ye, okomi kobundisa ye. Ozanani. Ndeko tokosa maboma te, biso tozo teya solo mboka po to na susi ya mboka wana. Jamais basala Nzambe ya kala batelemela mokonzi ya mboka oyo aza kobundela mboka. Bazo telemela mokonzi ya mboka tango bamoni misala eza kotambola te. Nde batelemeli. Mais Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akoti na mikakatano. Azo bunda wana. Ole topese courage, to la sima na ye. Ba musu na télévision baza koloba n'importe quoi. Ozo tala mutaza koloba na tali bongo. Oh pe mutaza koloba. OK patrie wana. Oh eza ko salema. Eza bola muna oti. Baza kotela bato ko boma, baza ko violer, ba osala tout. Ndeko. Tozala na reconnaissance pas mwana mboka na biso. Oya riske liwa na ye mingi. Oya lobi na est alobi te soki bakoboma nga mpo na mabele na nga ya est. Tika babo. Il faut quand même être reconnaissant na moto asunga yo. Ata na mai ya pamba. Zala reconnaissant na moto akebisa ata na esika moko. Zala reconnaissant na moto alakisa ata nzela. Nathalie théâtre ya papa ya ndeko na ngai Kadiombo. Mwana mwasi oyo azai kobina bien. Oyo baza ko proposer babala ye. Sikoyo mama moko aye kotuna ye. Alobi lakisanga tolo na yo. Mwana mwasi na lobi oyo tuna nga tolo na nga otala ngo pona nini. Zaye nakia kofunda yo epai na mama oyo ngai. Me aye bakite makambo nini mama wana ya kotala tolo na ye. Po tolo ya mwana mwasi soki ekoli. Abando koma mwasi ko. Il faut pas encadrer ye pe na ba mama mosusu. Ta musula ndako na bango bate ya kayete. Ekomaki problème. Mais na suka na parti wana
naza kolanda lisusu etant que parent mama wana mabeni nasalaki ayebi likambo mama wana ayelaki na motema na ye ndeko epa biso bamongo baloba kosilisa mongwa na mayebo te po elanga ya munene eza koya epui na kimongo toloba lisusu nke mafita tofe liyonga lile elika emongo nkema fita batofe liyonga lile elika emongo c'est-à-dire makako bebisa mapela biso tobengaka yango nini oyo tobenga yango bambuma oyo makako aliaka mi babenga yango matonge bebisa yango nano ekomeli te bebisa me bolamu ya mapela wana eza ya yo mpo ntango ekokola ekotela mutu akokoma likolo mpo abuka yango te yo moko nde okosilisa mapela na wana ozobebisa yango mpo na nini tokomi na bilobaloba na mboka na biso ya Congo respect ya bakonzi eza te respect ya basei na nzambe eza te respect ya baboti na bana eza donc tokomi lokola bulu yeke mboka ya désordre mutu nyonso ayebi tu mawa mingi nous pouvons être reconnaissants envers notre Dieu et epai na bandeko mosusu tozala reconnaissant na bango ndeko tozala reconnaissant na bango ekoleka malamu tozwi na biso na bisome tokenda kosilisa mpo ere na biso talaka kaka wana tozosisa mateo tobongisaki mpo na ingratitude mais tokosuka na la reconnaissance. Psaume 116 tobai na verset 12. Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Je leverai la coupe de délivrance et j'évoquerai le nom de l'Éternel. J'accomplirai mes vœux envers l'Éternel, en présence de tout son peuple. Elle a dû plis au jeu de l'Éternel, la mort de ceux qui aiment. Écoute-moi, ô Éternel, car je suis ton serviteur, fils de ta servante. Tu as détaché mes liens. Je t'offrirai un sacrifice d'action de grâce. J'évoquerai le nom de l'Éternel. J'accomplirai mes vœux envers l'Éternel en présence de tout son peuple, dans les parvis de la maison de l'Éternel, au milieu de toi, Jérusalem. Louez l'Éternel. Nzamba bateli ngai na ona makambo ebele. Opesa nzambe na yo nini? Nzambe na ngai na kopesa yo nini? Nzambe na ngai na kopesa yo nini? Namaso sali nzambe na ngai na kopesa yo nini? Nzambe na ngai na kopesa yo nini? Oh mon Dieu, tu es beau. Oh mon Dieu, tu es beau. Oh mon Dieu, tu es bon pour moi, tu es bon. Nzambe asaleli yo, nzambe asalela nga, na bapasi, na mikakatano, na libala, na makamane na ndenge, na coronavirus abateli yo, nzambe wana opesi ye nini? Suka ya mbula yango, obongisi nini okende opesa nzambe na yo? Na esika nini oza okende kopesa nzambe na yo? Action de grâce na yo. Mingi akoloba ezali, mais toza na ba réserve. Psaume 50, verset 14 lobi boy. Offre pour sacrifice à Dieu des actions de grâce et accomplis tes vœux envers les Très-Hauts. Et invoque-moi au jour de la détresse, je te délivrerai et tu me glorifieras. Belela ngai nzambe na mokolo ya pasi. Ngai na kokangola yo kokumisa ngai. Ndeko, okumisi nzambe mbala boni, ba musu na église, ba koma ba inspecteur. Ba inspecteur na église. Aoyembela nzambe pone. Aza komona nzambe kwa moninga na ye. Si tu basela nzambe biso tozanga mbongo boy. Mwana biso batomboko pamba tina te. Ndeko, mokolo wana okondima. O Mateo naza oteya o. Simba yango bien. Mokolo wana farfa na Jésus Christ akotuna yo. Akotuna nga. Omoni bolongo tazi koteya.
Toke kosuki sana 1 Thessaloniciens 5 verset 16 à 18 de l'obi na biso boy. Soyez toujours joyeux, priez sans cesse, rendez grâce à toutes choses, car c'est à votre égard la volonté de Dieu en Jésus-Christ. Nous pouvons rendre à Dieu nos requêtes et nos supplications. Tokumisa nzambe na biso, toyeisa mitema na biso pa nzambe na biso, mbalo tomi bongisa, parce qu'il revient bientôt. Notre Jésus-Christ le vient bientôt. Abi kombo wana na bobaki yango na bato, bato bayebaki kombo na ngai te, na tango na Israël, na mona na kepai na bango, lokola Alpha Omega, Jehovah Jireh, Adonai, Elohim, bakombo ebele bela bimaki, aye na bamongo, alobinge na monani na bino, na ndenge ya nzambe ya nkombo nzakomba, mbombi yanda, aye na kati na bakongo, alobi na monane pa bino, lokola mfumu nzambe, aye epai ya baluba, aye komona ne pa bango, alobi nazali mvuidi mukulu, mvuidi mukulu, mboka na mboka eyebi komo na nzambe wana, oya bomwanaka te, oya achangeaka te, soko okani eloko osala nzambe, ndeko zala reconnaissant osala ye, osali nzambe na nini, na ntango ozali nao na mokili okufi te, ngai nao nakufi te, osali nzambe na nini. Vous pouvez vous poser la question vous-même. Na mokili naza nzete konami, toza baleki nzela, toza ba passager, tozali ba paya, na mokili toza bapaya, lokolo za mopaya, epai na nzambe na yo, obombisa nini, po mokolo kokuta na nzambe, apesa esika, abinaki ya kobongisela bino esika, epai ongana kozala, bino pe bozala esika wa. Yo so ozo esika epai nzambe, ozo yango lolenge nini, poza pasteur, aux apôtres, prophètes, évangélistes, docteurs, pour na yembak, pour na bondelak. Nzambe alingi yo mingi. Nzambe alingi yo mingi, zaka reconnaissant na bato, zaka reconnaissant na nzambe, zaka reconnaissant na bakonzo bazo kamba biso na mboka Congo, zalaka reconnaissant. Leki nangai pichu mwamba, oui, pichu mwanza. Ayemba, soki ye na ebite, zara reconnaissant. Où est votre reconnaissance? Même papa ya boti yo. Okanga ndoki, église kabola na papa na yo, bakoso papa na zandoki, mama na zandoki, oboya baboti na yo. Ozo kende kokoso ozo kosambela, ozo sambela te, ozo lekisa no ya pamba, ata papa zandoki. Abomaka yote na tango zeli na bolenge pona ni. Ebele ya bato, batiki baboti na bango, nikola ba église. Po pasteur wanifa kabola, bato wana, na baboti na bango, po bango bakoka kolia. On ne refuse pas un père spirituel, mais nzamba alobi pe, papa na yo ya boti yo, ya zali nzambe na onase. Po oumela na moki, tosa mama na papa na yo, okotombwama, okomata, okoza na valer, yo bwaka baboti. Mpoto ekosa biso te, bipei tozele ekosa biso te, tata na ya za tata na yo, mama na ya za mama na yo, zongela baboti na yo. Kanisika pe bapapa na ya molimo, kotika ka bapapa na biso ya molimo te, sungaka bango, baza na pouvoir ya kobwakela biso so ipe kopambola. Éternel Dieu des armées, pour l'enseignement tobongisaki nkolo ya ingratitude ingrat, gratitude ou reconnaissance nkolo tosukisa ngolelo. Merci pour pesinga mikolo yango nkolo. O nalobi uti epai na ngai te uti epai na yo, mais o utiliser ka monoko na nga. O etikali ya ebele nkolo, touche mitema ya bato balingaka koyoka yo. Po mi balingaka koyoka maloba na nzambe te oyo eutaka epai na yo. Car la Bible me déclare et déclare encore, la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de ta parole. La foi aussi peut disparaître en kolonangai.
Si moto asimbi kondima te akoki kobungisa yango. Papa batela biso dans tous les 5 continents. Sunga forces armées congolaises na biso na la police nationale. Bakanga ba infiltré wana nyonso bao bazali koya koboma biso na mboka ya Congo. Papa, tozwi décision nini na bao nyonso bazali kokanga ba koboma biso. Pe bayaki po baboma président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na yo bateli yo batelaka ye. La Bible déclare, celui qui tue par l'épée perdra par l'épée. Donnez à César ce qui est à César, à Dieu ce qui est à Dieu. Ce que l'homme aura semé, il le moissonnera. Ô Père de gloire, Orobini Ninzam, Papa Ozo Alokum, na sopi makila na yo na tuto, les 5 continents, oesika ba Congolais, ba Congolaises, bazali nkolo, na ya malamu na ya mabe nkolo sunga. Mobateli na biso ezali bobele yo. Pesa bana na biso mabala ape bisala nkolo. Pesa kimia na mboka ya Congo Nzambe. Kanisela biso na ba rentrée scolaire oyo ba rentrée académique oyo. Sima ya ba événement nyonso mpe ezali koleka na mokili mobimba. Père de gloire, merci. Ozwa lokompenke mobatela mpe bibebo oyo ebimisi. Na pamboli roi Philippe Ier. Na pamboli président des États-Unis, Trump nkolo na ngai. Papa, tozali kaka kobondela epai na yo. Oza nzambe osalaka makambo ya minene. Kongo tokabi yango na maboko na yo na nzela mokonzi ya mboka mpe biso moko. Tozali kotalela kaka yo nkolo. Mboka na biso ekobonga kaka na yo nzambe. Otia biloko nyonso na mboka na biso. Kasi biso nde tozali kokoka kozwa yango te na bapayo bazali koya koyiba biso yango kobotola biso yango. En complicité na bandeko ya lokoso oyo baza lokola ngeyazi nkolo. Papa na lola pesa bango mayele babongola mitema na bango. Pe gouvernement ekosalema, Assemblée nationale, Sénat, bipe nyonso. Papa tia bato bakoki mpona kosunga biso na mboka Congo. Oza nzambe okotikala nzambe. Toyeisi mitema na biso epai na nkolo. Oya mabunga tobungaka tango nyonso. Mokana na 1 Jean chapitre 1 verset 7 à 9 elobi. Soki toyeisi epai na yo mitema na biso. Koyambola. Nzambe to reconnaître mabe tozali kokweyisa matango na tango. Tu es juste et fidèle pour nous pardonner. Pamboli libota na ngai nkolo. Na pambolo na mbula obakiseli mumuno ya mwasi mosuki na ngai nkolo. Oyo komise na 60 ans nzambe. Papa batela ye, sunga ye. Batela pe bana opesi biso ezala bana nzoto pe molimo. Topamboli nkolo na mikolo etikali na bomoi na biso na sina ntango nyonso tozali kotalela yo. Na nkombo na Yesu Kristo bondeli bongo tolobi amen. Merci ndeko na ngai tosukisi esika wana. Que le Seigneur vous bénisse.